Soki otali organisation meme ya village esengaka mpe mwa esika bandeko basala Ange. soki tobenga village Ange. on suppose que eza place oyo Oui. soki okoluka mwa mwa manioko ozwi mwa linioko okoluka mwa ndembi ozwi mwa ndembi okoluka mwa mwa ngaingai ozwi mwa ngai nde yango babengaka yango village soki village ekomi kaka na bandako toloba lelo mombele à l'époque ezalaka ba village no lelo soki oke na mombele obe yango so village nature ya village wana ese disparaître vie ya développement oyo dans secteur il est certes vrai toza na mposa développement mais yango okoki koempêche biso te que totika mpe bilanga na biso esalaka nini ezala ese makambo toloba naoloba boyoka nga Tozoyoka. awa na ye na bastati mibale stati ya liboso en tant que un homme d'état et numéro 1 ya commune ya Nsele stati ya mibale na ye en tant que ndeko na bino nde na ye na bastatu mibale nalobi ya liboso que je suis d'abord désolé par rapport ya comportement oyo et je vais aussi aller les voir mpona koyebisa bango oyo bosali esali nini ekoki nayoka soki te bapesa nga rapport ke bokoti na bilanga bato botie borne bosali boye mpo nga moko na bando koya na ye nabuki na longoli yango tozolanda makambo na oloba eloko ya mibale meme si basani na ndako ya moko etutanaka soki etutani balukaka toujours comment koharmoniser mpo etutana on sous-attend que moto abosani papa mark awa aza te moto abosani nga aza te meme emmanuel moto abosani aza te mais s'il y a un problème constituez vous-même une délégation venez me voir au bureau moni lobi na ngai na nakomi awa na kibomango on me rappelle le gouverneur m'appelle pas na kesu ville naya kozonga soki 23 heures donc on n'a pas le temps même ye mfumu ça fait soki 4 mois soki 5 mois namonaka te je vous dis vrai namonaka ye te mpe soki ayoki ke naza awa akobanda kofinga nga bo problème eza te afinga na eza yango problème te akofinga nga dans le cadre ke ta mosusu oyaki awa ndenge nini kuna okomi te nalobi na bino il est certes vrai lorsque nous réclamons nous revendiquons des droits mais en dehors des droits on a aussi ce qu'on appelle les devoirs quel est nos devoirs et quel est nos droits nalandi bavideo nyonso bosalaki surtout beaucoup plus oyo grand frère asalaki eza makambo mosusu moyen na ye biso eza te parce que ce sont des secrets d'état mais vos propos là ça peut constituer des infractions aux propos que vous avez tenus mais ndeti nga nakoki jamais kosala mabe so nayoki mpe likambo na nkombo ya moko na bino ekoleka te parce que moi-même je suis là Oui. Eza bongo papa. nakoluka kaka nakoyebi biso tala ndeko yaka moni eloko wana osala bongo te nakoyebi biso kaka bongo parce que même le nom de mobondo a été cité na makambo wana opesi soki ke oui il est certain mobondo bayaki makambo ya kowelaka bamabele mais toyebi biso nyonso toyebi ke kinshasa eza mboka ya bateke na bawumbu eza bongo to bongo te eza bongo bayaka baza mpe na bamboka na bango.